Qui vantare ya nini poke di bay yango bimeseli biso maloba onyonso olingito sana nango siko nini tobe tolo maboko bravo bravo félicitations Yvette Kalombo. Aïe. Kat à Dubaï. Aïe. Elle est là avec nous. Bon, belle la bamba soit qu'elle. Bon, bamba soit qu'elle. Eh bien, on a voyagé Moussala. Est-ce que c'est là, on est qu'il a voyagé Moussala, on voyage à gauche, droite, problème. On voit. Quand vous voyez voyager, quand on tient pour la gauche, quand on tient pour la droite, on monte, on va dans le poulot. Quand vous voyez voyager. Mais on a facile, on t'a bien. T'as la facile, t'as le transport à foutre. T'as là, on est bien. Mbote, ba papa, ba maman, bandeko. Mbote, ba rando, na ba randonnette. Mbote, ba toyo, ba lingaka rando. Naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote bana mike naba bébé. Mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Yvette Kalombo olobi bien ki salume banda. En tout cas, nga papa robo naza d'accord. Po banda oya, nano sala musalate. Mais lo kola yomoko lobi, si konde ki salu ke banda. En tout cas, mama, pourquoi na oza contre yo? Pourquoi? Yangwana na pesio félicitations. Banda pe musala yango, potangu oyamba la liboso, oloba pe kaka obandi musala. Oyemba la mi bale, oloba kaka, oye musala. Mi satumine ki saluke banda. Me yomoko eloka bien, oye ko rekonetre, nan osala na okakate. Sikone ki saluke banda. Et puis au lobby, ba futeli ba voyage, oke penza na Dubaï, pona musala. Wana na douté na ngote. Kokende Dubaï, pona musala, na douté te. Kokende Dubaï, ba futeli yo tike makambutu, na douté te. Mende kobombe la biso sekele ya musala oyoke sala kuna te. Oyozana bandeko na biso na yoki. Bokei expo. Ko presente Congo na Dubai. Na yoki. Pe na ndimeli bango. Bazana tina kutu. Ya kulobe la biso lokutate. Yope okei expo. Ko kompanye bango. Balobi yango pe. Oza attaché de presse. Me yomo koyebi. Oyebi yango pinye. Basero kenda ko chika Karine Mokonzi. Asala ba foto. Ya model ya ba maneke. Ndenge bandeko na biso oyo. Bango pe bake presente. Ba maneke makambwe bele na Dubai. Suka nango yo sala nini. Yo obeta shita sima. Okoma ko kende na ndenge no. Pa bendie, tango memaki Karine, no tango Karine memaki o akompanye ye, yo kenda na simanango, okomano ko bima na bambwa. Awa pe oke kuna na Dubai, to yebi kuna bambwa ya kuna, en tout cas, ba Congolese o ba gutaki, balobi bazagu. Sikoyo yo lokolo ke kuna, yebisa biso musala tu okosala.
pour qu'on ait l'attaché de presse au Tchikala aux Alangos et c'est qu'à Mokote. Mais qu'on bête chita sima, obima, na bamboua, et zayo. Au sala yango. Yangwana, qu'on bombe la bisote tout royo. Pour moukolo moussousou, au kolobao. Bande qu'on a biso, au bokendaki, bango moutou, babima, na bamboua. Erangoyo. Po yo ataku tozo leka peme na lupanga batu. So ki mbuwa gangi wuhu. Yo kanisi mbuwa zana posa na yo. Au yo kaki sangwa mbuwa. E renie. Na internet bazana Dubai. Osali tu bachao na liste. Ondimi mbala liboso. Okoma, attaché de presse, problème exacté. Mais n'engue ke boye. Nga la peki siote, soko obima na bamboa. Eza guna yo. Mais lokonde na sengi na yo. Kwa yako chango na mutua mutu mususu te. Après 2 ans, 3 ans, 5 ans. Po ba na bato yo. Ba kei kom ba maneke, ba misus ba komedien, ba misus ba mizisien. E pui e pay ba kei, ba mbua ba zali de gar. Alor, si koyo, tango woka kuna wu, na tango yoko kende kop nwa ba mbua, apre, toko sala woka katuro yo, si manango e akoko se la rabango. Mais bon, tout ça, nga da zane sengo. Et puis koutou, nga da zo souhaite, ozo ta kope no moko. Kuna na Dubai, na zo loba ba homme d'affaires te. Na zo loba ba tambongo akuna te. Na zo loba ba tu a ras na yo ba mvunzi, o ba utaka. Na bazamba wana ya end, bayaka na Dubai, pona kusukula, bapina vwati, basima ya bangombe na baferme, ukukuzwa moko konfianse, umanduzanga budente na ndaku. Epui tangu mususu kutute, eko simba na yo. Soko bali kuna. Ozui mu bali na yo. Nazo finga musala na ete ya. Eza musala kitoko. Nazo loba bongo. Po batu mususu. Soki na lobi. Yvette Kalombo. Bali nga yata na Dubai. Batu bakotuna. Nana kolinga yo. Po batu bayebi kaka. Na Dubai ba homme d'affaires. Batu mbongo. Mais non. Eza na bato yo, baza mempa na ekonomi ya $1,000. Ba wana, bayaka wana. Suka ye, asukula kaba sima ngombe. Mende kolia le premier tire 30 Yvette Kalombo. Bubandolia biena mubali wana. Ba weekend pe, yo kena yo, oke pesa bambua bilengi. Mais wana na chindi yote. Mais de toutes les façons, félicitations lisusu. Yvette Kalombo, ndenge ki comme attaché de presse. Webiko, ba komele nga yawa, na commentaire. Ba komele nga pe na ba WhatsApp. Papa Robo, tika Yvette Kalombo. Nga Yvette Kalombo na sala ke logote. Na laksaki kaka kota kukende. Neti siko na Dubai. Akomi. Bomoni te nana seki Kongo mutaliboso. Na batu wana tu ye. Alobi a Kongo. So nye. Memba kita libanda ezate. Doba kita libanda na ropo. Bon. Kuna
ogo seka na yo no yo go seka te poke ko represente Congo soko ke na mbongo ya Congo okay comme attaché de presse ya Congo alors okoki jamais oseka Congo seka ngona privé mena ba image te tomona po bang Congo mutu efuteli yo tike biye yo penza ozaga traître musala oyebite valeur ya voyage ba memi oyebite yo kaka pressé okende beta baninga musinzo na bambua ah coucou nomi Campbell de Kin. Un mot. On est là, on est là. Salut, Banda. Tu es Moussala. Ah oui. Moussala. Moussala, tata, Moussala, maman. Madame Koutika, un mot. Oui. Tu es Moussala, tu es représenté la RDC na Expo Global. Bon, tu es équipe, tu es vraiment équipe. Tu es na ballet, tu es na musicien. Na attaché de presse na biso Yvette Kalombo à recouvrir Expo Universelle 2022. Congo Bénin, ah Congo Mawa, Congo Ma, Congo, Congo Sekate Magali, donc il a Congo Mawa, eh Congo Bazar attaque qui Libanda. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon soy à Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramonez en chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi, c'est un nier à main d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipekiama ona na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipekiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi, c'est un nier à main d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipekiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipekiama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipekiama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, on a parlé avec Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi, c'est un nier à main d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipekiama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipekiama boss de boss.